Mokanda ya mosakoli to Ecclesiaste na lokota ya français. Sous-titre Bomoyi ezali kaka mpamba. Chapitre 1. Oyo ezali maloba ya mosakoli mwana ya David mokonzi ya Jerusalem. Mosakoli alobi boye, Pamba kaka mpamba, pamba kaka mpamba. Makambo nyonso ezali mpamba. Moto aminyokolaka na mosala awa na mokili, kasi litomba nini azwaka na yango? Bato bazali kobotama mpe kokufa, kasi mokili ezali kotikala kaka ndenge ezali. Moi ebimaka mpe elalaka, nsima ezongaka noki na esika oyo ebimaka. Mopepe ekendeke na epai ya likolo mpe na epai ya se, ebalukaka bipai nyonso, mpe nsima ezongaka epai ezalaki kokende liboso. Bamai nyonso ekendeke kosopana na ebale monene, mpe yango etondaka te. Nzokande, ntango nyonso bamai ekendeke kaka kosopana wana. Makambo nyonso bato basalaka elembisaka ndenge ya koloba ezali te. Miso elembaka te na kotala. Matoi elembaka te na koyoka. Makambo oyo ezalaka kala, yango wana ekozala lisusu. Makambo oyo esalama kala, yango wana ekosalama lisusu. Na mokili likambo ya sika ezali te. Soki balobi, Tala likambo ya sika! Yeba ete likambo yango esi esalamaka kala, ntango biso tobotamaki nano te. Tosi tobosana makambo oyo eyelaka bakoko na biso, mpe makambo oyo biso na bana na biso tozali kosala, bato oyo bakobotama nsima na biso bakoyeba yango te. Sous-titre Makambo mosakoli amonaki na bomoi na ye. Ngai mosakoli nazalaki mokonzi ya Israele na Jerusalem. Nalukaki na motema moko koyeba ntina ya makambo nyonso oyo esalamaka na mokili. Yango ezali mosala ya mpasi oyo Nzambe apesaki biso bato. Natalaki misala nyonso oyo esalamaka na mokili, namonaki ete nyonso ezali mpamba, ezali kaka lokola kolanda mopepe. Pamba te eloko oyo etengama bakoki kobongisa yango te, mpe eloko oyo ezali te bakoki kotanga yango te. Nakanisaki ete nazwi mayele koleka bakonzi nyonso ya Jerusalem oyo bazalaki liboso na ngai, pamba te nalukaki koyeba makambo mingi ya mokili. Nalukaki na motema moko koyeba eloko nini mayele mpe eloko nini liboma, eloko nini makanisi mpe eloko nini bozoba. Kasi namonaki ete yango mpe ezali kaka lokola kolanda mopepe. Pamba te soki moto azali na mayele ya mingi, akoyoka mawa mingi, soki ayebi makambo mingi, akomona mpasi mingi. Chapitre 2. Namilobaki boye, Naluka kozwa bisengo ya mokili mpe kozala moto ya bomengo. Kasi namoni ete yango mpe ezali kaka mpamba. Mpo na makambo ya koseka, nalobi ete yango ezali bozoba, mpe mpo na makambo ya esengo, nalobi ete yango ezali na ntina te. Nazwaki mokano ete namona bisengo ya nzoto. Namelaka vino mpe nalandaka bomoi ya bazoba. Kasi nakangamaki kaka na makanisi ya malamu. Pamba te nazalaki koluka koyeba eloko nini ya malonga bato bakoki kosala na mokili na bomoi na bango ya mokuse. Nabandaki kosala misala ya minene. Natongaki bandako mpe nakonaki bilanga ya vino mpe ya bambuma ndenge na ndenge. Nasalaki maziba mpo na kozwaka mai ya kosopelaka banzete ya sika ya bilanga yango. Nasombaki baombo ya mibali na ya basi. Nabakisaki bango likolo ya baoyo bazalaki na bango. Nakomaki na bangombe, bameme mpe bantaba ebele koleka bakonzi nyonso oyo bazalaki liboso na ngai na Jerusalem. Nandukaki argent na or, bomengo oyo nazwaki epai ya bakonzi ya bamboka oyo nazalaki mokonzi na yango. Nazalaki na bayembi ya mibali na ya basi. Nazwaki basi ebele oyo bakoki kosepelisa moto. Nakomaki moto monene koleka kutu bakonzi nyonso oyo bazalaki liboso na ngai na Jerusalem. Nzokande, nakangamaki kaka na makanisi na ngai ya malamu. Namipimelaki eloko moko te oyo nazalaki na yango mposa, ezala ata esengo ya ndenge nini. Nasepelaki na misala nyonso oyo nazalaki kosala, mpe yango ezalaki lifuta ya mpasi oyo nazalaki komimonisa. Bongo nayei kokanisa makambo nyonso oyo nasalaki mpe ndenge nayokaki mpasi mpo na kosala yango. Namoni ete nyonso wana mpe ezali kaka mpamba. Ezali lokola kolanda mopepe, epesaka moto bolamu moko te awa na mokili. Sous-titre Kozwa mayele ezali nde na ntina? Nazalaki koluka koyeba bolamu nini ezali na moto soki azali mayele esika ete azala liboma to zoba. Mpe namitunaki soki mokonzi ya ndenge nini akozwa ebonga na ngai. Akosala kaka ndenge bakonzi mosusu basalaki liboso na ye? Boye nayaki koyeba ete mayele eleki bozoba na malamu, ndenge moi eleki butu. Pamba te moto ya mayele ayebaka nzela nini alandaka, nzoka nde zoba atambolaka kaka na molili. Kasi nayaki koyeba mpe ete bango nyonso mibale bakosuka bobele ndenge moko. Bongo namilobi, Lokola ngai nakosuka bobele ndenge moko na zoba, ntina nini nazala na mayele koleka ye? Nayeba, nayaki koyeba ete yango mpe ezali kaka mpamba. Pamba te moto ya mayele akufaka se ndenge moko na zoba. Bato babosanaka bango nyonso mibale. Makambo nyonso oyo eyaka, babosanaka yango na mikolo oyo elandaka. Yango wana posa ya kozala na bomoi esila ngai. Makambo oyo bato basalaka awa na mokili namonaka yango mabe. Nyonso ezali kaka mpamba, ezali lokola kolanda mopepe. Nayina mosala nyonso oyo nasala awa na mokili, pamba te nasengeli kotika yango na moto oyo akozwa ebonga na ngai. Nani ayebi soki ye akozala moto ya mayele to zoba? Nzokande, ye moto akozwa nyonso oyo nazwaki na bomoi na ngai mobimba na mosala mpe na mayele na ngai. Yango mpe ezali kaka mpamba. Boye nakomaki komona mawa na motema mpo na misala nyonso oyo nasalaki awa na mokili. Pamba te moto oyo asali mosala na mayele nyonso, na ndenge ekoki mpe malamu mpenza, asengeli kotika yango na maboko ya moto oyo amonelaki yango mpasi te. Yango mpe ezali kaka mpamba mpe mabe koleka. Bongo na ndenge wana, ntina nini bato bamimonisaka mpasi mpo na kosala misala nyonso oyo balingaka kosala awa na mokili? Misala na bango ememelaka bango kaka mawa mpe mpasi mikolo nyonso. Ata na butu, bazwaka pongi te. Yango mpe ezali kaka mpamba. Bolamu ya moto ezali kaka kolia, komela mpe kosepela na bomengo oyo azwaka na mosala na ye. Namoni ete ezali Nzambe moto apesaka ye bolamu yango, pamba te moto moko te akoki kolia mpe kosepela soki Nzambe apesi ye yango te. Ya solo, soki Nzambe alingi moto, apesaka ye mayele, makanisi ya malamu mpe esengo. Kasi na moto ya masumu, apesaka ye mosala ya konduka biloko mpo na moto oyo ye Nzambe alingaka. Yango mpe ezali kaka mpamba, ezali lokola kolanda mopepe. Sous-titre Eloko nyonso ezalaka na ntango na yango. Chapitre 3. Awa na mokili, eloko nyonso ezalaka na ntango na yango. Likambo na likambo ezalaka na ntango na yango. Ntango ya kobotama mpe ntango ya kokufa. Ntango ya kokona mpe ntango ya kopikola biloko oyo bakonaki. Ntango ya koboma mpe ntango ya kobikisa. Ntango ya kopanza mpe ntango ya kotonga. Ntango ya kolela mpe ntango ya koseka. Ntango ya koyoka mawa mpe ntango ya kobina. Ntango ya kobwaka mabanga mpe ntango ya kolokota yango. Ntango ya kopesa beze mpe ntango ya koboya kopesa yango. Ntango ya koluka mpe ntango ya kobungisa. Ntango ya kobomba mpe ntango ya kobwaka. Ntango ya kopasola elamba mpe ntango ya kobamba yango. Ntango ya kofanda nye mpe ntango ya koloba. Ntango ya kolinga mpe ntango ya koyina. Ntango ya kobunda mpe ntango ya kofanda kimia. Litomba nini moto azwaka na mosala oyo asalaka? Natalaki misala Nzambe apesaki na bato. Nzambe atiaki likambo moko moko na ntango na yango. Apesaki biso mposa ya koyeba makambo oyo eleka na oyo ekoya nsima. Nzokande, tokokaka te koyeba makambo nyonso oyo ye asala. Boye, naye koyeba ete eloko ya malamu mpo na bato ezali bobele kosepela mpe kozwa bolamu na bomoi mobimba, kolia, komela mpe kosepela na bomengo oyo moto azwaka na mosala na ye, ezali likabo ya Nzambe. Naye koyeba ete nyonso oyo Nzambe asala ekotikala libela, eloko ya kobakisa ezali te mpe eloko ya kolongola ezali te. Nzambe asala bongo mpo bato batosaka ye. Makambo ezali kosalama sikoyo mpe oyo ekosalama nsima esi esalama kala. Nzambe azongisaka bobele makambo oyo esi eleka. Sous-titre Nyonso esukaka na liwa. Tala makambo mosusu namonaki awa na mokili. Na esika bakataka makambo mabe, etonda kuna. Na esika bosembo esengeli ezala, mabe mpe etonda kuna. Bongo namilobaki, Nzambe akosambisa bato ya bosembo na bato ya mabe, pamba te eloko nyonso ezalaka na ntango na ntango na yango, mpe Nzambe akotala mosala moko moko oyo bato basalaka. Namilobaki, Nzambe amemaka bato mpo na kolakisa bango ete bakokani kaka na banyama. Pamba te bato basukaka se ndenge banyama esukaka. Moto na nyama bazali na mpema ya bomoi se moko, mpe ndenge nyama ekufaka ezali se ndenge moko moto akufaka. Koleka oyo moto aleki nyama ezali na ntina te, nyonso ezali kaka mpamba. Bomoi nyonso esukaka se ndenge moko. Bikelamu nyonso euta na mabele mpe ekozonga na mabele. Nani ayebi soki mpema ya moto emataka na likolo mpe oyo ya nyama ekitaka na se ya mabele? Boye, namoni ete eloko ya malamu mpo na bato ezali bobele esengo oyo bazwaka na misala na bango, esengo mosusu ya koluka ezali te. Pamba te moto moko te azongisaka bango awa na mokili mpo baya kotala makambo oyo ekoya nsima ya liwa na bango. Sous-titre Bosembo ezali na mokili te, chapitre 4. Nayaki lisusu komona ndenge bato ebele bazali konyokwama awa na mokili. Bazali kolela mpe moto moko te azali koya kosilisa bango mawa. Bokonzi nyonso ezali epai ya bato oyo bazali konyokola bango, yango wana moto ya kosalisa bango azali te. Bongo namoni ete bato oyo bakufa bazali na bango malamu koleka bato oyo bazali na bomoi. Kasi moto aleki bango mibale ezali kaka oyo abotami nanu te, mpo ayebi na ye te ndenge mabe ezali kongala na mokili. Namoni mpe ete bato bamiyokisaka mpasi mpe bamipesaka na mosala bobele mpo balukaka kosala malamu koleka baninga. Yango ezali kaka mpamba mpe ezali lokola kolanda mopepe. Ya solo, zoba oyo akangaka maboko akufaka nzala. Kasi ebongi kutu ozalaka na mwa ntango ya kopema ata ozali na biloko mingi te, esika ete omitungisakatungisaka na mosala oyo ezanga ntina. Nayaki lisusu komona likambo moko ya mpamba oyo ezali na mokili. Bato mosusu bazalaka bobele bango moko, moninga te, ndeko te, ata mpe mwana te, kasi bapemaka te na, mo, na kosala mosala. Bazalaka ntango nyonso na mposa ya kozwa bomengo koleka, atako bazali komituna soki mpo na nani basalaka mosala mpe bamipesaka komipimelaka bolamu. Yango mpe ezali kaka mpamba mpe ezali mabe. Kozala bato mibale mpo na kosala mosala ezali malamu koleka kozala moto moko. Soki bazali mibale, bakoki kolonga na mosala na bango. Soki moko akwei, mosusu akoki kotelemisa moninga. Kasi mawa na moto oyo azali se moko, mpo soki akwei, azali na moninga ya kotelemisa ye te. Mpe soki bato mibale balali esika moko, bakoyoka moto na nzoto, kasi oyo azali se ye moko, ndenge nini akoki koyoka moto? Na etumba oyo moto moko akoki kokweya, bato mibale bakoki kolonga. Eleki malamu kutu kozala bato misato mpo mpo soki basangisi basinga misato esika moko, ezali mpasi mingi koleka mpo na kokata yango. Elenge oyo akelela mpe azali mayele aleki kutu mokonzi ya mboka oyo akomi mobange mpe azali zoba, oyo aboyaka koyoka batoli. Ata soki elenge yango auti kobima boloko mpo akoma mokonzi ya mboka to azalaki liboso bisengasenga na kati ya mboka. Namonaki ete bato nyonso ya mokili bazalaki kaka kowela kokende epai ya elenge oyo azalaki kozwa ebonga ya bokonzi. Bato oyo azalaki kotambwisa bazalaki ebele mpenza, kasi ata ndele bato oyo bakoya nsima bakozala kosepela na ye te. Yango mpe ezali kaka mpamba, ezali lokola kolanda mopepe. Sous-titre Kolobaka pamba pamba te na miso ya Yawe. Kanisa malamu liboso ya kokende na ndako ya Nzambe. Malamu okende mpo na koyoka ndenge osengeli kotosa Nzambe. Yango eleki kopesa mabonza ndenge bazoba bapesaka, baoyo bayebaka te ete bazali kosala mabe. Chapitre 5. Liboso ya koloba na miso ya Nzambe, kanisa nano. Nzambe azali na likolo mpe yo ozali awa na se. Yango wana malamu olobaka mingi te, pamba te baloba boye, moto oyo azalaka na mitungisi mingi, ntango mosusu alotaka bandoto ya mabe, mpe oyo alobaka mingi azangaka te kobimisa maloba ya bazoba. Soki olaki likambo epai ya Nzambe, koumela te mpo na kokokisa yango, pamba te ye alingaka bazoba te. Yango wana kokisa makambo oyo olakaki. Malamu kutu olaka te esika ete olaka kasi okokisa te. Keba mpo maloba na yo moko ekokweisa yo. Kokende koloba na banganga-nzambe te ete nabosanaki. Soki te, Nzambe akosilika mpo na maloba yango mpe akobebisa misala na yo. Kobimisa maloba ebele ezali mpamba lokola kolota bandoto ebele. Yango wana, lukaka bobele kotosa Nzambe. Sous-titre Ndenge bakonzi basalaka nko. Kokamwa te soki omoni bakonzi bazali konyokola bato ya mawa mpe kobebisa bosembo, pamba te mokonzi nyonso babatelaka ye na mokonzi oyo aleki ye, mpe bango mibale babatelaka bango na bakonzi mosusu oyo baleki bango. Biloko oyo ebotaka na bilanga ebimisaka bato nyonso, ata mokonzi ya mboka abikelaka kaka na yango. Sous-titre Ndenge nini bomengo ekoki kozala na ntina? Moto oyo alingaka mbongo atondaka yango te, mpe oyo alingaka bomengo azwaka na yango litomba te. Yango mpe ezali kaka mpamba. Soki moto akomi na bomengo mingi, bato mingi bayaka koluka kolia yango. Bongo, eloko nini azwaka na yango? Bobele kotalatala yango na miso. Mongamba alia mingi to moke, alalaka na ye malamu, kasi moto ya bomengo mingi alalaka malamu te likolo ya bomengo na ye. Nayaki lisusu komona likambo moko ya somo oyo ezalaka na mokili. Yango ezali ya moto oyo anduki bomengo mingi mpe elukeli ye bampasi. Abebisi bomengo na ye na mosala oyo epesi ye litomba te mpe atikeli bana na ye ata eloko moko te. Ndenge ye moko abimaki bolumbu na libumu ya mama na ye, akotika mokili se ndenge wana. Azwi eloko moko te na mosala na ye, akokende maboko mpamba. Ekozala mawa mingi mpo na ye azonga ndenge ayaki. Litomba nini azwi? Asali mosala oyo ekei na mopepe, mpe lisusu bomoi na ye mobimba elekaki se na kati ya mitungisi, ya mawa, ya kolela mpe ya bampasi. Bongo ngai namoni boye, bolamu ya moto ezali kaka kolia, komela mpe kosepela na bomengo oyo azwaka na mosala ye asalaka na kati ya bomoi ya Nzambe apesa ye na mokili. Pamba te yango ezali lifuta na ye. Bobele Nzambe akoki kopesa moto bomengo na biloko mingi mpe kopesa ye nzela ya kobikela na yango mpe ya kosepela na mosala na ye. Yango ezali likabo ya Nzambe. Boye, moto abosanaka ete bomoi na ye ezali mokuse, pamba te Nzambe atondisaka esengo na motema na ye. Chapitre 6. Namonaki lisusu likambo moko ya mabe oyo ezalaka na mokili. Yango ezali mabe moko ya monene mpo na bato. Nzambe apesa bato mosusu bomengo mingi, biloko mpe lokumu. Bazali na nyonso oyo basengeli na yango, kasi Nzambe atiki bango te basepela na biloko yango, bongo bato mosusu baye komonela yango bisengo. Yango ezali kaka mpamba mpe mabe koleka. Moto akoki kozala na bana 100 to 100 mpe koumela mbula ebele, kasi soki azali na esengo te na bomoi wana ya molai mpe soki azangi ata esika ya kokundama, ezali na ntina moko te. Na makanisi na ngai, mwana oyo abotami ya kokufa aleki ye kutu na malamu, pamba te ntina oyo mwana yango abotamaki ezali te. Abungi na kati ya molili mpe moto moko te azali kokanisa ye. Amonaki na ye moi te mpe ayebi na ye eloko moko te. Azali na kimia koleka moto oyo aumeli mingi na mokili. Ata moto afandi mbula 2000 na mokili, esengo nini azwi soki bambula yango epesi ye bolamu te? Pamba te bomoi nyonso esukaka bobele na liwa. Moto asalaka bobele mpo na kosepelisa bamposa na ye, kasi bamposa yango esilaka te. Moto ya mayele aleki zoba na nini? Bongo eloko nini moto akelela azwaka soki ayebi makambo ebele kasi azali kaka kokelela? Malamu kutu osepela na bomengo oyo ozali na yango esika ete ozala ntango nyonso na bamposa ya biloko mosusu, pamba te yango mpe ezali kaka mpamba mpe ezali lokola kolanda mopepe. Eloko nyonso oyo esalama na mokili, Nzambe ayebi yango banda kala. Toyebi mpe ndenge moto azali. Boye, moto akoki kotia tembe te na oyo aleki ye na nguya. Kolobaloba mingi ebimisaka makambo mpe mingi ya mpamba. Bolamu nini moto akozwa mpo na yango? Pamba te nani ayebi eloko nini ezali malamu mpo na moto na ntango ya bomoi na ye, na mwa mikolo oyo ezali koleka lokola malili ya se ya nzete? Nani akoki koyebisa moto makambo oyo ekoya na mokili nsima ya liwa na ye? Mateya. mpo na bomoi mpe liwa. Sous-titre. Chapitre 7. Kozala na lokumu eleki malasi ya ntalo mingi, kasi yeba mpe ete mokolo ya liwa eleki mokolo ya kobotama na malamu. Malamu kutu okende na ndako oyo bazali kolela ebembe, esika ete okende epai bazali kosalisa feti, pamba te liwa ezali suka ya moto nyonso, mpe ebongi moto nyonso akanisaka yango. Kozala na mawa eleki koseka na malamu, pamba te ata elongi ezali na mawa, motema ekoki kozala na esengo. Bakutaka moto ya mayele esika bato bazali na mpasi. Zoba azalaka na ye kaka esika bato bazali kosepela. Malamu kutu moto ya mayele apesa yo toli esika ete zoba akumisa yo. Pamba te koseka ya bazoba ezali lokola makelele ya basende oyo ezali kozika na moto, yango mpe ezali kaka mpamba. Soki moto ya mayele akomi konyokola bato, akomaka zoba. Soki andimi avoka, yango ebebisaka motema na ye. Soki obandi kosala likambo eleki malamu, okomisa yango tii na suka. Moto oyo ayebi kokanga motema aleki moto ya lolendo. Kosilikaka nokinoki te, ezali bazoba bato basalaka bongo. Komituna te mpo na nini ntango ya kala eleki ntango ya lelo na malamu, pamba te moto ya mayele amitunaka bongo te. Kozala na mayele ezali bomengo, moto nyonso akoki kobikela na yango. Pamba te ndenge mbongo esalisaka, mayele mpe ebatelaka bato ya na makama. Epesaka kutu bomoi ya molai na moto oyo azali na yango. Ndimaka ntango nyonso misala Nzambe asala. Nani akoki kobongisa eloko oyo ye agumbi? Soki ozali malamu, sepela. Soki ozali na mawa, kanisa. Ezali Nzambe moto atindaka esengo na mawa, na mawa mpo ete ezali Nzambe moto atindaka esengo na mawa mpo ete moto moko te ayeba eloko nini ekoya nsima. Kolekisa ndelo te, sous-titre. Na kati ya bomoi na ngai ya mokuse, namonaki makambo ndenge na ndenge. Moto mosusu azali kokufa noki, atako azali moto malamu, mpe moto mosusu azali koumela mingi, atako azali moto mabe. Yango wana nalobi boye, Zala moto ya bosembo, zala moto ya mayele, kasi kolekisa ndelo te. Mpo na nini olingi komilukela liwa? Kasi kebaka mabe na yo eleka ndelo te, kozala mpe zoba te. Mpo na nini olingi kokufa liboso ete ntango na yo ekoka? Ebongi malamu okangama na batoli oyo mibale, pamba te oyo atosaka Nzambe alongaka na makambo nyonso wana. Mayele epesaka makasi na moto ya mayele koleka bakonzi zomi oyo batambwisaka vile moko. Pamba te moto moko te ya bosembo azali na mokili, oyo asalaka kaka malamu mpe asalaka ata mabe moko te. Kolanda bilobela ya bato te, boye atako mosali na yo afingaka yo, okoyoka yango te, pamba te yo moko oyebi malamu na motema na yo ete mbala mosusu ofingaka bato. Namekaki kotala makambo nyonso wana na, na ekenge, bongo namilobaki. Nakosala nyonso mpo nazwa mayele. Kasi mayele yango ezalaki mosika na ngai. Pamba te makambo Nzambe asala eleki ngai mosika na mayele. Ezali mpenza mozindo, moto moko te akoki komona yango nyonso. Boye, moto nini akoki koyeba ntina na yango nyonso? Bongo namipesaki na motema moko mpo na koyekola, kokanisa, koluka mayele mpe koyeba ntina ya makambo nyonso, mpo nayeba mpe eloko nini motema mabe, bozoba mpe liboma. Mpe naye komona eloko moko oyo eleki liwa na mabe. Ezali mwasi oyo motema na ye ezali motambo mpe monyama, mpe maboko na ye ezali minyololo. Mobali oyo asepelisaka Nzambe akimaka mwasi ya ndenge wana. Bobele bato ya masumu bato bazwamaka na mitambo na ye. Mosakoli alobi, Tala makambo namonaki ntango nazalaki koluka koyeba ntina ya eloko moko moko. Nalukaki ntango molai kasi nazwaki ntina na yango te. Na kati ya mibali nkoto moko to 1000, namonaki moko mpamba oyo azalaki moto ya solo. Kasi na kati ya ebale ebele ya basi, na kati ya ebele ya basi, namonaki ata moko te. Tala bobele likambo oyo nayaki koyeba. Nzambe asalaki bato mpo bazala malamu, kasi bango moko bamilukelaki mindondo. Chapitre 8. Mayele efungolaka moto elongi, elongolaka yango nkanda. Bobele moto ya mayele moto ayebi kolimbola makambo ya mokili. Sous-titre Kotosa mokonzi ezali malamu. Soki mokonzi ya mboka alobi esengeli koyekola ye. Alobi soki mokonzi ya mboka alobi esengeli koyokela ye. Pamba te tokataki seleka na miso ya Nzambe ete tokotosa ye. Yango wana toboya bokonzi na ye ata moko te. Tokangama te na makambo ya mabe, pamba te mokonzi ya mboka akoki kosala nyonso oyo alingi. Maloba na ye ezali maloba ya kilo, mpe moto moko te akoki kotuna ye osali boye mpo na nini. Moto oyo atosaka mokonzi, makambo ya mabe ekwelelaka ye te. Moto ya mayele ayebi malamu ete mokolo ezali Nzambe akosambisa bato. Ya solo, mokolo wana Nzambe akosambisa makambo nyonso bato basalaki, mpo mabe na bango eleki ndelo. Toyebi te makambo nini ekoya. Nani akoyebisa biso ndenge makambo ekoleka? Moto moko te azali na nguya ya kobatela bomoi na ye, mpe moko te akoki kopusa mokolo ya liwa na ye. Soki etumba eye, soda moko te akoki kokima. Se bongo, oyo asali mabe akozanga kozwa etumbu te. Sous-titre Bato ya malamu na ya mabe. Natalaki makambo nyonso wana mpe nalukaki koyeba malamu malamu makambo nyonso oyo esalamaka awa na mokili, esika bato mosusu bazali konyokola baninga na bango bato mpe koyokisa bango pasi. Namonaki ndenge bazalaki kokunda bato ya mabe. Banda na ndako ya bosantu bazalaki koya mpe kokende. Na ville mobimba babosanaki makambo nyonso oyo bango bazalaki kosala. Yango mpe ezali kaka mpamba. Lokola etumbu ya makambo ya mabe eyaka noki te, Bato batondaka kaka na mposa ya kosala makambo ya mabe. Moto ya masumu akoki kosala mabe ata mbala 100 to 100 fois, kasi aumelaka kaka na bomoi. Nayebi malamu ete balobaka boye, bobele bato oyo batosaka Nzambe bazwaka bolamu. Bato ya mabe bazwaka bolamu te. Bomoi na bango elekaka noki lokola malili ya se ya nzete, mpo batosaka Nzambe te. Kasi awa na mokili namonaki boye, mbala mosusu bato ya bosembo bazwaka etumbu na esika ya bato ya mabe, mpe bato ya mabe bazwaka lifuta na esika ya bato ya bosembo. Namoni ete yango mpe ezali kaka pamba. Yango wana nazali kokumisa esengo, pamba te awa na mokili eloko eleki malamu ezali bobele kolia, komela mpe kosepela. Wana nde eloko moto akoki kosala ntango azali komona mpasi na bomoi oyo Nzambe apesi ye awa na mokili. Namipesaki mpo na koluka mayele mpe koyeba makambo oyo bato basalaka na mokili. Nayaki komona ete ata soki moto amiyokisi mpasi mingi mpe alali te butu moi mpo na koyeba ndenge Nzambe asalaka makambo na ye, akokoka koyeba yango te. Ata soki moto ya mayele alobi ete ayebi yango, akoki koyeba yango malamu te. Chapitre 9. Bongo nakanisaki mingi mpo na makambo nyonso oyo namonaki. Naye koyeba ete bato ya bosembo na bato ya mayele bazalaka na maboko ya Nzambe na mpe misala bango basalaka. Bato bayebaka kutu te mpo na nini balingaka to mpo na nini bayinaka. Makambo yango eleki bango. Makambo ndenge moko ekwelaka moto ya bosembo na moto ya mabe, moto ya mbindo na moto oyo azangi mbindo, moto apesaka Nzambe mabonza na oyo apesaka te, moto ya malamu na moto ya masumu, moto akataka seleka na moto akataka te. Na kati ya makambo nyonso esalamaka na mokili, oyo nde moto ezali mabe koleka. Bato nyonso basukaka ndenge moko. Yango wana na bomoi na bango mobimba, makanisi ya mabe mpe ya bozoba etondi na mitema na bango. Sima basukaka kaka na liwa. Nzokande ezali bobele moto oyo azali na bomoi moto akoki kotia motema. Balobaka boye, mbwa oyo ezali na bomoi eleki na yango kutu ntambo oyo ekufa. Bato oyo bazali na bomoi bayebi ete bakokufa, kasi bato oyo bakufa bayebi eloko moko te. Bazali na eloko ya kozela te. Pamba te bato basi babosana bango kala. Tango bakufaki, bolingo, kanda na pe zuwa na bango ekendeki nzela moko. Makambo nyonso oyo etikalaka kosalama awa na mokili etali bango lisusu te. Boye, liaka pe melaka na esengo, pamba te Nzambe asi andima misala na yo. Tango nyonso lataka bilamba ya malamu, bongisaka elongi na yo na mafuta ya solo kitoko. Sepelaka na mwasi oyo olingaka, na mwa bomoi ya mpamba oyo Nzambe apesi yo na mokili. Pamba te yango ezali nde lifuta ya misala oyo ozali komonela mpasi awa na mokili. Makambo nyonso oyo okoki kosala, sala yango ntango ozali na makasi. Pamba te ata ndele okokende na mboka ya bato bakufa. Kuna basalaka te, bakanisaka te, bayebaka te mpe balukaka mayele te. Sous-titre Mayele asalisaka ntango nyonso te. Namonaki likambo mosusu awa na mokili. Ntango mosusu bato oyo bayebi kokima mbangu bazali kolonga te na lisano ya mbangu. Bato ya makasi bazali kolonga te na etumba. Bato bayebi makambo bazali kozanga bilei. Bato ya makasi malamu bazali kozanga bomengo. Nalobi bato ya makanisi malamu bazali kozanga bomengo mpe bato ya mayele koleka bazali kozwa lokumu te. Pamba te kozala makila mabe eponi moto te. Moto ayebi te ntango nini mpasi ekoyela ye. Ndenge bambisi ekangamaka na monyama mpe ndenge bandeke ekangamaka na motambo, se ndenge wana mpe bampasi ekwelaka moto na ntango ayebi te. Namonaki likambo mosusu awa na mokili. Yango ezali ya ntina mpenza na miso na ngai. Elakisi ndenge mayele ekoki kosalisa bato. Ezalaka na mwa mboka moko ya moke, bato bazalaki mingi te. Ezalaka na mwa mboka moko ya moke, bato bazalaki mingi te. Mokonzi moko ya bakasi aye kobundisa yango. Azingi yango mpe atongi lopango ya monene na ba pembeni na yango nyonso. Kasi na mboka yango moto moko ya kokelela azalaki. Ye azalaki mayele mingi mpe akokaki kobikisa mboka na mayele na ye. Kasi lokola azalaki moto ya kokelela, ata moto moko te akanisaki kokende kotuna ye. Nzokande, ngai nalobi boye, Na mayele na makasi, mayele eleki. Kasi ata bongo, moto ya mayele oyo akelela, batiolaka ye mpe bayokaka maloba na ye te. Maloba oyo moto ya mayele abimisaka na kimia eleki koganga ya mokonzi na kati ya bazoba. Mayele eleki bobundeli na malamu, kasi mokano moko ya masumu ekoki kobebisa makambo mingi ya malamu. Chapitre 10. Banzinzi ya kokufa epesaka solo ya mabe na kati ya molangi ya malasi. Se bongo mwa likambo moko ya bozoba ebebisaka mayele ya moto na mpe lokumu na ye. Moto ya mayele azalaka na makanisi ya malamu, kasi moto ya zoba azalaka na makanisi ya kotengama. Ntango zoba atambolaka na nzela, azalaka mayele te. Makambo nyonso ye asalaka elakisaka bato ete azali zoba. Soki mokonzi na yo asilikeli yo, kotika esika na yo ya mosala te, pamba te kozala motema kimia ebatelaka moto mpo asala makambo ya bozoba te. Namonaki likambo mosusu ya mabe na mokili oyo bakonzi bazali komona yango mpamba. Bazali kopesa bokonzi na bato bazanga mayele, kasi bato ya lokumu batikali na misala ya mpamba. Namonaki baumbu bazali kotambola na bampunda mpe bato ya lokumu bazali kotambola na makolo lokola baumbu. Moto azali kotimola libulu akoki kokweya na kati mpe oyo azali kobuka mur, nyoka ekoki koswa ye. Moto azali kopasola mabanga akoki kozoka na yango, oyo azali kopasola bakoni akoki kozwa likama. Soki epasola na yo ezangi mino mpe ozwi makanisi ya kotia yango mino te, esengeli obakisa makasi na yo. Yango elakisi ete ezali mayele moto esalisaka bato mpo na kolonga. Soki moto asakanaka na banyoka, bongo yango eswi ye, ntina ya kosakana na yango ezali nini? Sous-titre kolobaka mingi te. Maloba ya moto ya mayele epesaka ye lokumu, kasi zoba amisambwisaka ye moko na maloba na ye. Abandaka na maloba ya bazoba, tolobi abandaka na maloba ya bozoba mpe asukisaka na maloba ya bolole. Zoba alobaka mingi, alembaka te, kasi makambo ekoya nsima, moto moko te akoki koyeba yango, mpe moko te akoki koyebisa ye yango. Zoba amilembisaka na misala na ye ya mpamba-pamba, ayebaka kutu te ndenge nini akoki kozonga na mboka. Mawa na mboka oyo mokonzi na yango azali mwana moke mpe bakonzi oyo balandi ye babandaka feti tongo-tongo. Esengo na mboka oyo mokonzi na yango azali moto ayebi makambo mpe bakonzi oyo balandi ye baliaka bobele na ntango ekoki mpo bazwa makasi, kasi mpo na kolangwaka masanga te. Soki moto azali goigoi mpo na kobongisa likolo ya ndako na ye, ata ndele yango ekekwela ye, mpe ndako na ye ekotonda na mai ya mbula. Bato minene basalisaka bafeti, masanga esepelisaka bango, mpe mbongo esalisaka bango mpo bazwa biloko nyonso. Kasi kofinga mokonzi te ata na se ya motema na yo, mpe kotonga moto monene te ata na kati ya shambre na yo, pamba te ndeke ekoki komema sango yango mpe koyebisa makambo olobaki. Sous-titre Makambo moto ya mayele asengeli kosala. Chapitre 11. Salela bomengo na yo, bongo nsima ya mikolo okoki kozwa litomba na yango. Tia mbongo na yo na makambo ebele, mpo oyebi te bampasi nini ekoki koya na mokili. Soki mapata etondi mai, mbula enokaka. Soki bakati nzete, yango etikalaka na esika bakatelaki yango. Moto oyo abangaka mopepe akonaka elanga te. Moto oyo abangaka mapata azangaka eloko ya kobuka. Moto ayebi te ndenge mopepe etambolaka, ayebi mpe te ndenge mwana asalamaka na kati ya libumu ya mama na ye. Se bongo, okoki koyeba te ndenge Nzambe asalaka misala na ye nyonso. Yango wana, kona biloko na yo banda ntongo mpe tii mpokwa, kolemba te, pamba te oyebi te ndambo nini ekobota mpe ndambo nini ekobota te, to mpe soki ndambo nyonso mibale ekobota. Moi ezali kitoko, komona ndenge yango engengaka ezali esengo. Soki bapesi yo mbula mingi awa na mokili, sepela na yango. Kasi yeba ete okofanda mbula ebele koleka na mboka ya bato bakufa. Makambo nyonso oyo eyaka ezali kaka mpamba. Sous-titre Toli mpo na bilenge. Yo elenge, sepela na bolenge na yo. Zala na esengo na ntango ozali nano elenge. Sala nyonso oyo motema na yo elingi mpe nyonso oyo ozali komona ete ezali malamu. Kasi yebaka ete Nzambe akosambisa yo na makambo nyonso osalaka. Boye, longola makanisi ya mawa na motema na yo mpe makambo ya mabe na nzoto na yo, pamba te kitoko mpe makasi ya bolenge ezali kaka mpamba. Chapitre 12. Awa ozali nanu elenge, kanisaka moto oyo asala yo liboso ete mikolo ya mpasi eya mpe bambula oyo okozala koloba ete, Bomoi ezali kosepelisa ngai te. Ekozala nde lokola mikolo yango moi, sanza mpe minzoto ekomi molili mpe mbula ezali konoka ntango nyonso. Maboko na yo ekolemba mpe ekobanda kolenga lokola basoda oyo bakoki lisusu kobatela ndako te. Makolo na yo ekogumbama lokola bilombe oyo bakomi mibange. Mino na yo ekokoma lokola bamama oyo batiki konika nguba mpo bazangi baninga. Miso na yo ekokoma lokola basi oyo batiki kotala na fenetre mpo bamonaka lisusu te. Okokoma lokola baporti ya lopango oyo ezali kokangama. Matoi na yo ekoyoka makelele ya balabala lisusu te to ya basi oyo bazali kotuta fufu. Mongongo na yo ekokoma lokola basi oyo bayebi koyemba lisusu te. Kasi makelele ya bandeke ekobanda kolamusa yo, pongi na yo ekobanda kowumela te. Okobanga komata na bisika ya milai, okobanga kotambola na balabala. Motu na yo ekokoma lokola nzete oyo etondi na bafleur ya pembe. Makasi na yo mpe posa na yo nyonso ekosila. Pamba te awa na mokili, moto nyonso azali moleki nzela. Azali kaka kokende na mboka na ye ya libela. Bato oyo bakolela ye basi babandi kozela na balabala. Tolobi bato oyo bakolela ye basi bandi kozela na balabala. Mokolo wana makambo ya mokili ekosila mpo na yo. Bomoi ya moto ezali lokola mwinda ya or oyo badiembelisi na basinga ya argent, lokola eloku oyo batokelelaka mai to mpe lokola mashine oyo bamatiselaka eloku. Mokolo wana basinga ekokatana mpe mwinda ekokufa. Eloku ekopanzana mpe mashine ekokweya na kati ya libulu ya mai. Okozonga na mabele epai owutaki, bongo mpema na yo ya bomoi ekozonga epai ya Nzambe oyo apesaki yo yango. Mosakoli alobi boye, Pamba kaka mpamba, makambo nyonso ezali pamba. Sous-titre Maloba ya suka. Esengeli kobakisa na mayele ya mosakoli ete alembaki te koteya bato makambo oyo ayebaki. Azalaki kokanisa koyekola mpe kobongisa batoli ebele. Azalaki koluka maloba oyo ekoki kosepelisa bato, mpe makambo oyo ye akomaki ezali ya solo. Maloba ya bato ya mayele ezali lokola banzete ya songe oyo batambwisaka na yango banyama. Soki basangisi yango, ezali lokola banzete oyo babeta malamu. Yango nyonso euti na oyo azali mobateli se moko. Mwana na ngai, Komeka te kobakisa maloba mingi, pamba te mosala ya kokoma babuku esilaka te, mpe koyekola mingi elembisaka nzoto. Nsima ya makambo nyonso wana, maloba ya suka yango oyo, Bangaka Nzambe mpe tosaka mibeko na ye. Yango nde ezali na ntina mpo na moto nyonso. Pamba te Nzambe akosambisa misala nyonso, ata oyo ya kobombama, ezala ya malamu to ya mabe.